Nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santo. Amen. Mokonzi Nzambe okumisama. Totondi yo Zambi obongisi sanza eye ya libwa. Pote tokutana nayo, onzela ya mikanda misantu, onzela ya Biblia. Osalisa biso mokonzi. Likanisi kitoko boye utise na yo. Olingi tokola na bwanya. Olingi tokati ya mitema mya biso tozala na posa ya koyoka liloba lia yo, ya kotanga yango, komanyola yango pe kokokisa yango na bomoi bwa biso. Manso mana mautise na yo. Osalisa biso pote sanza eye ezala po ya biso penza sanza ya bozongi o maboko mayo. Sanza ekosalisa biso pote toyeba yo koleka. Pe tomitala soki ndenge tokotambola o bomoi bwa biso ezali engebene na bolingi bwa yo. Osalisa biso mokonzi, ofungola mayele mabiso ndenge osalaki po ya bapostolo pote totongolo na bozindo penza mayo koyebisa biso okati ya mikanda misantu mingi penza okati ya buku ya boyebisi kobandeteni ya yambokino ya misato oyo ezali bongo likanisi likonzi ya sanza eye ya Biblia. Mokonzi, sikawa osalisa biso, otala biso na miso mangolo, na miso mabolingo, pote sanza eye ezala po ya biso sanza ya gracia. Awa tokoyoka liloba lia yo, pe tokomanyola yango, ebota gracia bobongoli mitema, ebota gracia ya kotika mabe pote tosala se malamu, ebotela biso gracia ndenge na ndenge. Sanza eye ezala sanza ya libiki po ya bazali na pasi na l'hôpital. Sanza eye ezala sanza ya gracia po ya baebanso bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge, bakangemi na boloko, baye bazali okati ya pasi ya nzoto pe ya molimo, bazoki o mitema, babola, bato ya pasi, bato bakomitungisa na minyoko, baepreuve ya bomoi. Sanza eye ezala sanza ya gracia po ya biso banso mokonzi. Zambi ezali sanza ya liloba lia yo. Liloba lia yo ekopesaka bomoi, ekopesa libiki. Liloba lia yo ekokangola biso. Liloba lia yo ekobota gracia ndenge na ndenge na bomoi bwa biso. Manso mana makokisama okati ya maboto, okati ya ekolo, okati ya molongo, okati ya bomoi ya moto na moto. Obenisa biso pe obatela biso. Okombo ya Tata pe ya Mwana pe ya Elimo Santo. Amen.